Ferre Gola sera en concert le 14 février, le jour de Saint-Valentin. Dîner de gala, billets 300 000 francs CFA. Gauloise et Gauloise, mélomane de la rumba congolaise. Bana Libreville, Bana Gabon. Ferre Gola arrive. Le câlin du départ, oh daddy. Le câlin du départ, daddy, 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 daddy. C'est bien moi le grand formateur. Vraiment, ah, oui, eza yo. Kolobaka o bagolo bamelaka diamba. Le grand formateur. Formateur na biso. Bomoni yango. Bomoni ye. Merci vraiment oza le grand formateur. Kulutu ye moto aforma biso na omela bangi diamba. Omona moto afandi makanisi eza deja na bandundu. Ye moko molimo nde place wana azalaki. Eza nini? Dadi da oza vraiment vraie distraction mpona biso. Vie tika musique. Zonga bandundu. Zonga bandundu. Francis Gogan Lady King boyebisa vie oyo kulutu atika diamba biso totika déjà totika déjà mais azo continuer na boro ebomaka kulutu keba na boro wana. Oui, tokutana. Ya 20 300 wana. Aza mpe na capacité wana. Azwaki capacité. Capacité okozala na yango, oui. Omoni na théorie. Mais olingi nini? Non, omoni osali oyo théorie. Te, nasali théorie te. La pratique boye. Nasali théorie te. Etekama pena yoka te. Malembe, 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 malembe. Te, eza théorie te, eza logique. Logique, voilà. Logique aza puissant. Oui. Na na communauté congolaise. Très bien. Toboya yango te. Ouais. Ferre Gola aza puissant. C'est pas facile na temps oyo basali ya succès depuis 2007 ti lelo azala présent. Mingi babanda na bango course wana baza te. Bien sûr. Mais Ferre aza. Ouais. Sikoyo na puissance oyo Ferre aza nango na communauté congolaise kaka toke totie nango ba continent mosusu te. Ferre bato balingaki. Nga nakenda na Cameroun, naotambola na taxi, naotuna natuni chauffeur, ayesi nga moi je suis fan de Ferre. Nakenda ba Abidjan, donc Ferre aza na bato oyo balingaka ye. Oyo Ce n'est pas trop cher, c'est seulement 300 000 francs CFA. Achetez votre billet pour pas participer à l'événement de l'artiste Ferre Gola. Rendez-vous est prise le 14 février, Gauloise et Gauloise Gladiator. Si tu veux écouter Double Ton live, si tu veux écouter Seconde Chance, si tu veux écouter Marathon, Amour illusoire, prenez votre ticket pour ce 14 février. Ferre Gola sera au Gabon. Événement ekozala suka sombela ya bisengo. Alors bagolo na bagolo na bagladiator eza événement na biso. En attendant, tozo continuer kosomba ba billet na biso ya concert ya Accor Arena parce que le padre akobeta concert populaire, légendaire, historique. Rumba ekozala na place nango na hauteur le 4 avril. Tokutana na Accor Arena. Soki oza Gaulois, soki oza Gaulois, soki oza gladiator, opération eza moko, venez acheter les billets Accor Arena. Kobosana te ke toza pe na événement na Gabon le 14 février. Toza na deux événements majeurs. Ferre Gola azala artiste congolais ya liboso oyo année 2025 kozala artiste oyo bana kobetisa concert ya cher ya plus ya 500 $, parce que soki osali calcul wana ya 300 000 euros na convertir na dollar, ekosalisa yo 532,68 $. Alors le padre kozala na concert événementiel, c'est-à-dire que le padre amema biso esika oyo tokanisaki te. Alors tozala wana mobondo, tolakisa bango tozalaka ebele le 14 février na le 4 avril. En attendant, album Code C eza na pleine finalisation, parce que le padre promettre biso ke non, akoyela biso système ya sika, akoyela biso album na même jour ya concert to quelques jours avant concert esalema, album déjà kozala ya kobima. Alors bagaulois, mois d'avril kozala mois oyo ekozala bisengo na bisengo. Alors bombaka déjà bambongo na yo. Soki osombaki déjà billet, bomba mbongo na yo kosomba baalbum, bomba mbongo na kosomba bilamba kitoko, parce que mokolo wana faut tolata kitoko. Même oza na Congo, même oza na Afrique, faut lata kitoko mpona kovaloriser artiste, parce que le padre ayaka toujours na esengo. Ezali ndoto te, masolo te, vérité ya vie nanga, pasi ya bolingo neti zemi. Nani atelemaka loba memela yo ye ndako akoba epeli moto akufi ye moko ye. Mama, mama, soke.